Carine, la baronne, madame Chimbea, ya Tala. Kasi bato na internet bazamba te, bana mobali ekoya te, bazokosa et tout. Ce sont des choses à arranger. Yo, en tant que grande sœur ya Karine Mokonzi, tu es par rapport à tout ça? Vraiment kitoko, hein? Eloko wana mpe ezali ya lelo, ya sikoyo, kaka mpona oyo ya ta sœur Karine Mokonzi, madame Kiko. Madame Kiki, babi ezalaka wana, bamata bato bakendaki là-bas. Voilà, ya tina lobi bamata mata batepatepa là-bas. Bino nde boyeba so mpe na lifelo, soki mpe. Tire nanu, tala. Donc eza na Leketchou, eza parmi bato oyo mwana, hein, donc ce sont les premières personnes. Ndoi na ye, ndoi. Mutu na wana azalaki na wana eza. Ndundu Kaina, mama Kikuli. Ndundu Kaina, mama Narieta. Aika. Ah. Ndundu Kaina, mama Narieta. Ah, osuka wana, osuki wana, kokoma na osuka te. Na Ndundu Kaina, mama Kikuli. Kokoma na suka te. Ndundu Kaina, mama Narieta. 200. Na bakati kati otyon fini. Ouais, voilà, basentiment eza ebele, tozwanga mpe nemi, basentiment eza ebele, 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 parce que komona couple oyo lelo babalani mpenza esali ngai esengo. Tu vois, ok, déjà tozosala mpe déjà wa okomonte kaka te bato olandela. Bandela question. Toza mpe na di. Très bon. Les quels sont les sentiments? Eza ebele, basentiment eza ebele mpenza ya koloba, eza ebele vraiment. Nazali maloba parce que ainsi ya bandaki nabi efali nazala na Bruxelles, na Bruxelles nazalaki te parce que famille ezalaki eyaki yango. Lobaki te, avant nasala déplacement nyonso na kosala, il faut lelo nazala bana ya mariage oyo eza niveau ya famille, parce que yango naza famille, ngai nazo représente yango. Avant toza eloko te, avant toza eloko te, ngai nde naoreprésente ye. Soki bazalaki bavanda côté ya basi, me ngai nangai navanda côté na eza bana esengo makasi, parce que tozela likambo depuis kala, tozwi bacirconstance ebele, bamitumba, bakomba, bafindi, balobi. Lelo Nzambe apamboli ye, lelo Nzambe abateli ye, aza vraiment félicité. Félicitation na esika baevi couple Kikuli. Kikuli mpenza esali mpenza. Kitoko, merci na bango tout. Nzambe akumama, Nzambe azala vraiment na biso, ezala mpenza mpenza bien, parce que sans Nzambe mobulu. Grâce ya Nzambe lelo Karine Mokonzi akomi femme mariée, grâce ya Nzambe lelo Karine Mokonzi lelo aboti, ça dit que mwana bafinga ndumba akata bakan, eza mpe problème te. Ya famille yango elingaka bomema bango na bamere ti baye babisi mbongo na bango, babali silicone, soki silicone, soki silicone yango ezalaka kaka, mais arrêtez un peu, arrêtez. Kati ezalaka kaka, kati ezalaka kaka, eza na sens, eza na sens te, mais ezalaka te, c'est ça. Mais tu sais, yo oza parmi, en tout cas, les plus proches de Karine. Tout le bateau babandi internet, tu vois. Donc aussi on peut parler des proches, les gars, ya bajael Show, toute équipe nationale. Mais ebisa biso, bokenda mpe na cachet moko ya babuzz, parce que babiso bakolo bakestion mariage ici, c'est seulement un buzz. Tozonga yango na bacommentaire na YouTube: oh, eza théâtre, eza buzz. Yango na presque Karine yango aza milliardaire, mobali ni aza millionnaire, aza Bill Gates toni, na sens que bazwaka dépense ya fête buzz, abota buzz, akende hôpital buzz, bazwa mama Charlotte banda buzz, batata mwasi Karine baza a babuzz, bayaya Karine batelemi ya buzz, yaya batanziki abeta abeta eloko ne oka buzz, bino na nyonso kaka buzz. Si Karine akokoma maa pasteur, bobaka ya buzz, azobota vine, ezochange kaka buzz. Arrêté. Nga ti nakenda Poto, nazonga buzz, naoke so Paris, nazongi buzz, naoke so États-Unis, nazongi buzz, naye so na fête de buzz. Arrêtez un peu, botika mama, eza buzz, eza réel, eza réel. C'est-à-dire que buzz eza te. Karine aboti, abali, Nzambe apeseli ye, epesameli ye po tobetele maboko. Eza ngonga, eza mokolo na ye. Lokola na Bruxelles nazalaki te, yango na Kini nazali, naye koreprésente naye na moi na butu, nazala ti ntongo abi na pourcentage nanga, tika kopesa mbongo lelo mpe nga mpe bakopesa ngai yanga na tie mopanzi nanga, oui. Vraiment? Ouais. Que tu as réclamé part ya pourcentage? Oui, en fait, oh. Mais est-ce qu'on a na sens ozo réclamer yango? Oh, aza premier fils, aza premier fo na kozwa mpe yanga. Papa mokonzi akozwa ndambo, apesinga mpe ndambo na tie na poche, parce que touti mosika. Sa eza plaisir mpenza, esengo makasi komona famille ye bango nyonso. La baronne, félicitations. J'ai des larmes aussi, hein, tu vois, j'ai des larmes aux yeux. Et eza eloko toki koloba te, mais eza Nzambe nde apermettre. Omoni, ntango Nzambe aopambolaka biso, molekela ngai po anika alekecu, po anika kingani, po anika Karine, po anika Jael, po anika fi, po anika kingani, po anika boye. C'est-à-dire que Nzambe alala ye kote na biso. Il faut tobeta ye maboko, il faut toféliciter, il faut tokomisa ye, parce que Nzambe elo asali ya minene, Nzambe elo asali mpenza ya ebele, ya extraordinaire. C'est-à-dire que rien à voir, c'est ça. Tes dernières impressions mpona sikoyo na oyo toloba sikoyo? Ya sikoyo ezaka bazela pokwa, na pokwa na otiela bango image, na butu mpe na ozala oza ti 6 heures. 6 heures naza ah, malgré eza bien te, kaka ta sante tozosala émission, tu vois, nakozala mpenza dans les bons, parce que bazela ya bien, famille koya ti baopesa mo ti baofine ti baosala boye. Ntanga na ye, ntanga na ye bolamba nati batikela kaka cuisse, ngam na oyita cuisse, ngam nazoyita cuisse, ozomona cuisse, nazoyita baketo batoto, ngam nazosala ya na episaki biloko nyonso, nasali makambo nyonso, ezali ke makambo tututututu, eza kitoko mpenza. Ok, merci beaucoup Leketchou, merci vraiment d'avoir répondu à la question na biso comme ça. Ouais, merci, merci aussi na Karine. Courage mpe conseil kaka, mama, batela libala. Libala eza ya Nzambe apesi yo, il faut protéger yango, il faut bomba yango, il faut okango na motema, il faut kosilama mpenza, parce que c'est pas facile. Bato ebele oyo bakoyi mpe kobala babali te, mais Nzambe apermettre obala, obota, so okumisaka Nzambe. Nzambe moto ayebi bafleur ebele. Nzambe azala na yo. Toza awa na fayi mokonzi, nga mpe naza mokonzi, biso bakonzi tolonga déjà, tu vois, kombo elanda Karine Mokonzi, makambo nyonso bakonzi, elo nyonso mokonzi. Ça veut dire que mama na Arieta, bisous, je t'aime trop, ma soeur chérie. Nzambe azala na yo. J'espère que tokomonana na yo bientôt. La na Bruxelles, nakozite te, nakovanda 2 semaines pane na ndako, nakoya, parce que nayebi ke azomanke nga, ye mo ayebi ke azo Leketchou nazokosa ndenge naosala effort, malgré navanda na bahiton hotel, hotel ya cher, mais nakolinga mpe navanda pa na ye ata na Suisse, ayaka Suisse. Ayaka Suisse. Oui, naza na Suisse, namona Baswissland, Baswisse, nazala wana, Bachinois tout, Bachinois taka linga na ya Bruxelles, Bachinois nyonso ndenge toso melo billet kari nayeba te, osali surprise ka jour akende naya ti naza na. Famille. Famille ezoya, mais bafete eza ebele, religieux mpe ezoya, mambo eza ebele ebele. Tosala na biso mpona Karine Mokonzi la baronne. Félicitation. Efali kaka nazala, efali kaka nazala, parce que Nzambe kaka moto ayebi. Merci toujours na bafan tout, merci na babone tout ya Kongo Liziba, merci aussi na bato tout bolingaka la baronne. Botika ete bopesaka baconseil, bamama autorité, bachinois, banani lisusu baza ebele ebele. Bamama autorité, bachinois. Bamama tout, bakarine ebele, combien de personnes bato tout basupportaka Karine? Ozalazala, toza apa, bakarine Mokonzi. Bana membre. Bana aussi ya membre. Bana membre mosisa, bango nde banda liboso. Bana membre na bachinois banyasomelanga billet kuna ya Bruxelles. Uniforme te, uniforme ezalaki ti yo oboyi uniforme. Ana yanga na kokanga yango. Ah, d'accord. Naboyi te, parce que uniforme efo na famille funa cuba mpe kaka na linga ya kolata. Yalinga mwana beta mokase moto, basket moko, beti veste moko, beti yalinga mwa série likobwa, mwa tatoué monana, eyebi kaka. C'est-à-dire que dans les bons, félicitations, bisous bisous, je t'aime, je t'aime, I love you too. Ok, I love you, hein? I love you. Tolingaka yo mingi, Karine Mokonzi la baronne, hein? Ezalaki mpona bino balandi ya Kapi Kapinga, la source officielle, hein? Ezalaki mpona bino reportage oyo. Toza kaka, restez branché, connecté, la suite eza. Ciao ciao. Eza na bango. Tuna ndoi soki na ntongo ntongo ti kasi. Tala na mesure akuna na ya awa oyo eleki. Qui appelé? C'était Karine. Oui, abikota na lien atindi. Hein? Na nsima ni wana bakota na nsima nini ke na nsima oyo nini mipanzi bayiti yango bien. Allô? Maman Dorita, déjà wana naokota. Nazela. D'accord. Namona ndeti eleki, eleki bato namona, namona eleki oyo nde otyanga te kawo eleki fo matanda bimani kotyanga tembe Konte bato omwana natoka boya malade, nazalaki tongo na bacunga Malade baginga mpe grippe ebetanga. Tala grippe, magrippe ya makasi ebeta bato fort. Bacunga diperon mpona telema. Otonata oza. Allô? Asirke elamba na ngai etombama te. Oza bien moko, etombama ta te. On voit tout. Maman Dorita, tozotanga. Oza direct na YouTube. Ah. Eh, fallait nabalusa caméra boye, hein? Babalusaka. Basala boye. Ezala na paramètre ndenge wana nga. Wana asala na rotation. Ok. Chasse na moni eza. Eh, na kati ya. Allô? Oui, ya boni. Allô? Obandela oyo eza te. Oyo eza te. Na hein? C'est bon. Ou bien il faut natia rotation. Wana ya. Kasi otya boye. Awa sikoyo otala te ke ekokani. Ouais. Mpona silisi yango na régime. Makambo. Depuis quand? Bino tache moko. Est-ce que Karine azokanga? Yes. En tout cas. Amon, tu peux appeler Karine?